bonjour la famille, bonjour la famille justice. Napesi bino bambote belé. Bandeko na ngai on est ensemble. Napesi bino bambote tokutani lisu lelo na video na biso ya vendredi. Yango nalingi toyoka mwa muziki mukie avant tokoba na lisolo na biso. Merci. Tozongisi matondo epai ya nkolo totomboli lisusu nzambe wana oyo abateli biso akomisi biso na fin de l'année topesi ye merci bandeko on est ensemble topesi ye merci nzambe wana matondi nzambe matondo na nkolo yango tolanda kaka nzembo mpona matondo kaka epai na ye nzambe oyo abatelaka biso. Merci bandeko na nga on est ensemble. Matondo merci Seigneur Jésus. Matondo tozongisi matondo epai ya nkolo matondo bandeko na ngai on est ensemble toyoka lisusu nzembo oyo nkolo on est ensemble yango bandeko na ngai soki nzambe abateli pourquoi pas toza kaka wana mpona kokumisa ye mpona konetola ye nzambe oyo asalaka aza nzambe. Bandeko kolala kolamuka eza habitude te eza kaka ngolu yango bandeko na ngai lelo toye lisusu liboso na bino mpona toleka lisusu kosolola soki nzambe te nani mosusu akoki kosala biso bikamwa ya boye. Merci toyoka lisusu ndambo ya nzembo oyo. Pona fin de l'année na biso topesi nzambe merci. Alléluia. Hosanna. Alléluia, Hosanna. Hosanna. Alléluia. Merci. Tokumisi nzambe wana bateli biso bandeko. Soki yete mususu azali te. Na yebi kisite ya bulelela. Merci bandeko na nga tozoyoka kaka ndambo ya banzembo mpona lokumu na ye peut-être totraversaki bamoment moko difficile me na mawa na ye na makasi na ye bandeko tokomi tolongi pesa ye merci avant na banda sujet na biso en tout cas biso wana tozokoba kaka na banzembo na biso toyoka. Alléluia. Alléluia. Tokumisa kaka nzambe tonetola kaka nzambe wana. Merci bandeko na nga on est ensemble yango wana kaka tozoya kaka en tout cas nzambe aza nzambe tozongisa kaka matondo epai na ye.
Alléluia. Hey. Amen. Alléluia, Hosanna. Tokumisa nzambe wana bandeko na ngai. Tolela te, nzambe aza malamu. Bandeko ezalaki facile te ane oyo. Bino moko bomoni makambo tovivre, bomoni betape toleki, ndeko na ngai kumisa kaka nzambe. En tout cas, toza toujours balongi. Nzambe atikaka bana na ye te. Toza balongi, tolakisa na bolingo. Bandeko, totelema, mokili ebebi. Tolongwa na ba distraction, tolongwa na ba polémiki. Soki nzambe abateli biso tolakisa na bolingo. Alléluia. Bule, nzambe na biso aleki bango. Na biso aleki ya bango. Bulelela. Nzambe na biso aleki ya bango, nzambo alalaka te nimbaka te. Ndeko na ngai, tala musika otouti, tala ba épreuve oyo toleki. Ndeko na nga, ko se distraire te, ko décourager te. On est ensemble. Na nzambo oyo, awuti na biso musika, toujours tozokende, tokolonga. Ata oresisaki te na 2021, 2022, eza wana okolonga. Yika mpiko, mabolongo na se, eliki apa nzambe, kolo akosala. Ate umeli, ya yeko kisamaka. Haleluya. Nzambe na biso aleki ya. Nzambe na yo aleki ya bango, soko sana kondima. Nzambe na biso aleki ya bango. Nzambe na biso aleki ya bango bandeko. Oya lalaka te. Nzambe na biso aleki ya bango. Nzambe na biso aleki ya bango. Bonganga na nzambe bandilelo. Bandiseko banda. Alléluia. Bonganga na nzambe bandilelo yo. Tokomata. Ngenge tokomata. Akumba manzambe wana tika biso te. Alléluia. Yo ya ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya ya. En tout cas, toyoti ndambo nzembo yo tongaka tokota na ambiance. Yango wana bandeko na ngai. Na ye kopesa ba Merry Christmas na ngai, na groupe La Justice, na famille na nga, na baninga na nga. Lisolo na biso ya lelo eza nini? Lisolo na biso ya lelo eza pe kaka encouragement. Ndenge kaka na encourage kibino na sapin, lelo pe lisolo na biso ezali kaka encouragement. Lelo tozo lobela. O ezali kende kokeba, tokomi na ba moma o eza mabe. Bomoni moto epela te, to yetola moto wana. Tozo yetula moto po esala biso elengi po tozala malili te. Yango bomoni totie moto tozo yetula. Moto na biso cela veut dire fire. Biso moto ezikisaka. Moto tozo yetula epesa biso esengo. Na pesi bino na numba mbote bisika bozali. Na kanisi tolandi banzembo zaka po epesa biso esengo. Bandeko na ngai, lelo video na ngai, na eko lobela, eza pe kaka na makambo ezaka na kati ya ba Noël. Na moma otokomaka na ba feti makambo ezalaka ebele. Bandeko na ngai, lelo eloko tokolobela eza vraiment mutuya.
Bo share vidéo, bo kota na live, bo like, bo s'abonner. Mama Liza kaka yaka kopesa bino conseil yaka na ba idée. Soki inspiration moko yenzamba tali sibiso be loko moko boye nazwi idée to yaka poto partager. Ndeko peut-être yo za kidiba mettez biso to yaka ezo bakisa implicite. Bo chola rabiso te. Bo loba te bango kutu balekisi te. Na bino na biso tozo sala kaka musala tozo partager. Bandeko nanga lelo eloko tokolobela. Na ye vraiment pona loba boye. Na tangu tozalaka na ba fête tokotaka na distraction ndeko keba kozala na distraction te attitude toujours ya prière kotika mabota na biso na maboko ya Nzambe bana na biso ba famille na biso malgré ba difficulté malgré ba épreuve malgré ba souffrance ndeko nanga tokoti tokokota pesi tokoti Nzambe atikaka bana na ete lelo naeka kolamusa makanisi ya bandeko mususu peut-être tangu totiaka ba décoration tokomaka pe na kidiba ba décoration oyo totiaka ya ba sapin oyo esalaka na courant ba minda o ba jet de lumière oyo ndeko esalaka na courant lelo eloko na ye na lobela parce que eza na makambo ebele elekaka moma ya ba fête avant makambo wana ekoma toye po tobenda bato matoi toye po tomeka koningisa bato bazala eveye avant nanu nakota na makambo na biso ya kure eloko nini nakoloba kofongola porte na yo na n'importe qui te na moma oyo bakosone bato akoyemba bayaka po azwa mabende mutu nyonso te wana omoni aye koyemba nde aye koyemba tokeba polisi si atindeli biso deja message bofongola baporte te bato bakoluka mbongo na ndenge ebele kofongola porte te na mutu nyonso bandeko soki butu ekoki tanga bana na yo tala ndaku na yo kanga ndaku na yo oza na droit tofongola kaka mutu nyonso porte aye kosone tokeba malgré toa na poto makambo mpe ezoleka ebele makambo ezoleka ebele na sa molili mosusu akoya lokola polisi aye kofuye bino ndaku maza polisi te bandeko toveye na bandaku na biso soko oza na alarme tia alarme na ndaku na yo c'est vrai toza na alarme oyo ekatanaka te ya butu mo 24 heures sur 24 heures Jésus Christ de Nazareth yenda alarme oyo eza kutu ezanga pile ezanga code oyo ezoveye sur biso mendeko apesi biso lisusu mayele tozala lisusu na mayele ya koveye ndenge nini tokoki kosalela baappareil oyo mundele asali soko oza na code tia code na ndaku na yo so bondeli tia pe code alarme wana ekoki koede bino lelo makambo tokolobela eza kaka ya makambo ya baalarme wana yango lelo tokolobela ndeko moto moke ezikisaka biloko ebele ezikisaka ndako lelo zomona kaka basapin oyo tozotia ezopela moto ndeko zala eveye tango ezopela keba kolala te otika sapin na yo bande bandaki kopela eza na baminda mosusu ya jet de lumière mosusu wana eshofaka kata sapin na yo kata ba jet de lumière na yo ezala otiaki yango libanda kata yango mpona nini esalaka mpe incendie soki boremarke periode oyo bandako ebele ezikaka bandeko totire attention mpona babiloko oyo tozosalela eza ya bakura surcharge soki eleki ekosalisa mpe incendie odekora na cuisine avant omatakata badekor nyonso comme l'habitude kutu na bandako tolalaka na minde epela te bon siko badekor ka oyo tosali tokataka mpona to save pe courant et puis to zape safety mpona biso moko tolala po ntango tolalaka toyebaka te na ye lisusu koloba boye ndeko na nga ifo yebaka voisin nini ovandaka na ye kaka na cadre kaka ya kolamusa kaka conscience ifo yebaka voisin nini ovandaka na ye voisin ovandaka na ye ifo yebaka ye sala tu omonaka te elongi na ye ata toyebaka te kasalaka nini me mosusu toyebi kasalaka bimaka avandaka na ndaku aza na bambwa asala donc esalaka tu omeka komona eloko wana omeka koyeba bavoisin nyonso ovandaka na bango bwakaka miso soki nalobi boye mpona nini ndeko na nga omona yo 10 ans na quartier me otiaka voisin noka te me nzoka voisin aza na makambo ya mabe oyebi te
yo koti kaka esili kibudi te ndeko zalaki veillé ya koyeba voisin nini ovandaka na ye voisin za na bana sorti nini ekoki kosala yo pe bien po yeba kovanda na ye ezala mundele mutu mwindo ekolo kongole mutu nani mutu nyonso aza mutu kosala étude tango yo zo jimele ye ayebi te ke yo jimelaka ye salaka pe moko moni munda na jardin peli mata na mulili na chambre na yo otala nani apelisi mwinda ya jardin na yo baminda moso eza ya kamera soki kania waleke peli eza problème te mais salaki effort oyebaka ke mwinda oyo ezodekone to ezodekone te po minda mosu deke moto aleki esignale soki okipaka te peut-être mpe eza signal munene lelo naye kolakisa yo naye koyebisa yo oyo baza na bajardin soki oza na possibilité eza malamu mpe kotia baminda wana ya kamera oyo ezalaka deke ezwi elilingi epeli ezalaka vraiment malamu nga moko mutu nazoloba na bino naza nango te na natiesa yango te me nakotiesa yango oza no na kamera te me ntango alarme ezali tia alarme na yo bandeko tozokanisaka mabe eza na afrique mabe eza partout ovanda na voisin oyebi vi na ye te oyebi mosala asalaka te mokolo kosutukisa yo oregrete yebaka mpe voisin aza genre nini soki na ye koloba boye bandeko tokata basinga na biso ya banini oyo po yeba ke non ndako na nga fuite eza te nalali na nga bien po moto ekoki koya oyebi moto euti na ndako na nga te boyebi bandako ya poto ekangani bandako ya poto ekangani esalaka nini okokamwa moto euti pa voisin eyeti na ndako na yo lelo eloko tokolobela ndeko na nga zalaka na bitidi ya kotiaka eloko oyo nakolakisa bino eloko oyo lelo na filme bomoni eloko oyo ya faya oyo nga na filme zalaka na bitidi ya kofilmaka nazo filme yango pona bomona eloko tokolobela bomoni yango ezo signale ezopesa mwa mwinda moko boye wana ya vert elingi koloba ezosala bomoni eloko oyo lelo yango mpenza na ye kolobela ezanga te na ndako na yo ekoede yo ndako ekoki kozika alarme oyo esonaka soki eza ya bapili cheke bapili soki eza ya courant tikaka ngo esala 24 heures sur 24 heures totikaka mpe bana eloko oyo lelo na ye kolobela oyo bozomona larme oyo na bandako ebele sila bapile bakipaka ngo te na bandako ebele okomona banda kotia makelele ezosenga pile na yokaka na nga na batelefone namonaka na nga azokipe yango te me eza pamba te batiela biso appareil oyo batiela biso yango mpona ede biso pona appareil oyo bomoni lelo na ye kolakisa bino oyo appareil oyo lelo tolobela nano appareil oyo avant tozonga na biso na moto na biso tozoyetula bomoni appareil oyo ndeko eko ede yo eza nango na bashop soko sombi ya kalite tiango pi la kalite eko wumela omona pe ane mobimba ane mobimba ochange yango kaka pile mbala moko ane mobimba olimbisi sorry bandeko na ngai kaka ndenge tozolobozokende kotala ane mobimba okokamwa ekosala yo pili kaka moko appareil yo tozolobela bandeko soki natia appareil oyo ebele to negligeaka baappareil yo na bandako oyo kaka bozomona oyo na bendi yango mpo ede biso ndeko soki esila pili tiango pili surtout na bamoma oyo tokozonga pa bavoisin
Soki si la pile tia pareil au pile, moto ko uta pa ba voisin. Dès que milinge koti, appareil na yo eko sonner. Bande ko appareil yo eza nécessaire na bandaku na biso. Atape na Afrique ba appareil yo esala na ona pili. Soko 8 ans o memela onde ko na yo. Sombela e pile yo bazaka na ngo chargeable wana, soki aza na appareil na ko charger ba pili na ye, bazala na appareil oyo. Parce que appareil oyo ekokaka milinga te. Dès que kaka e sonné, milinga koti, okomona mbala moko e sonné. Omoni, tozongi na biso na moto na biso mesije eza ya appareil wana. Yango moni ndeko nanga, tangu yo osabotaka nyonso, yo nyonso kipara te. Ah, evanda kuna, nga moko na kala, esilaka pili, webike na zwa pareil oyo, na lalaka, telme silaka pili, ezotia makelele na zwa brosi na tufu nango, po na lalaka. Mais lelo na eko comprendre, eko sauver vie ya bana nanga, vie nanga. Yango lelo na eko lobila po toza période ba feti. Peut-être ozakana voisin fimaka. Bandeko, ba mindele mingi ba fimaka cigarette. Ako finangwa kanise kufite. Moto a cigarette silisa immeuble mobimba. Moto a cigarette. Kaka cigarette moto a soki a bendi abomi. Nzoke kufite. Yango ndeko nanga appareil wana na lakisi bino. Eza bien na bandaku nyonso tia appareil na yo. Surtout na moment oyo. Yango na lobito débrancher ba nzete na biso ya décor, biloko na biso nyonso soko ngo mata make sure biloko no nyonso débranchaka pona surcharge. Omoni ba téléphone ko lingaka te bana ba chargera ba téléphone, butu mobimba na ba téléphone na ba prise. Moko bo diminuer charge. Bo diminuer surcharge, pardon, bo longola. Neti nga na charger a phone nanga mingi na moi. Tika phone sala nango, na moi bo charger ozo mona. Mais soki komi ndako mobimba bo lali. Bana bakoma ko lala na ba téléphone na banzoto azo charger bosani. Mama kende ko surveiller débrancher. Pesa penza loi. Ba charger ba phone te soki amoni aza fatigué. Ba koma azo solola. Na écouteur na kati ya phone, na chargeur na kati ya phone. Nyonso wana ezo bebise na mutu, ba rayon wana na moto azo charger le mabe. Soki alali, surtout ba Samsung ekomaka moto. Samsung soki moto eleki yango zo mona ezo salaka dégâts. Yo zo lambaka na gaz. Dernièrement balakisa ki fimo kwa siki nzoto mobima ngendo kufela na hôpital. Ba bouteille wana gaz. Kotiaka telefoni pembeni te, kosololaka na telefoni pembeni te. Fallait na lakisa ba image ya fille wana mena mizula ki yango te. Bandeko to sala attention. To fete na kimia, to contrôler bandaku, ba prise musu ezaka nango ya kokanga ba prise na yo, minda no mususu boma. To zonga na lisolo ya ba voisin. Naza na nièce nanga avandaka na Grèce. Ayeko ebisanga tantine mikolo leki. Tantine biso ndaku ezikaki. Mais ndaku na biso eziki nyonso te, voisin na biso nde bango appartement na bango nyonso eziki. Bango eloko ezika eka eza toilette na chambre baba na mibali balalaka. Balala bayebi te, police isi ayaki abandi kolongola batu. Bango balala yebi te. Nzoka milinge koti bango na sapongi. Nzamba amalamu. Ba meli milinga. Police amoni ke nondako batu baza balamuki te. Police beta porte. Mutazo la mukate. Batu bazo bimate alobi. Ba accélérer ko beta porte ba nimba buka. Nietsi nanga yoki. Nazoka mutazo beta porte. Boye bingunda ta wazana mukanda ta fongola porte te bande konanga. Ata wazana mukanda te. Soki osali no crimité, bazo beta porte, yoka pe ya kotala, peut-être bazo longola batu nyonso moto si ekotaki, ou bien incendie loko moko boye. Yoka fongola porte. Bo banga kaka te moya ko fongola porte ezate bandeko.
bazalaki na baninga baboyi kofongola po bana mikanda te moko to akimaki na sili papa bakimi ake batama nzoka police azobeta porte po bakita bakende na bango na ambulance po milinga si ekoteli bango na ndako ye tellement fongolaki mazoko alisu kopema te azwi mwana akiti police alobi kita ye lokola aza na mokanda akitaki okitakiti akomi kaka wana na se abambani bazwi bakotisi na ambulance bake na ye mais salaki presque une semaine azokoka kopema te donc nzambe ka moto abikisaki ye bagarso na baza na mikanda te bamosusu bakiti bazobatama soki bazalaki na pareil oyo elingaki elela mosusu banga bayeba eza moto boyebisa bandeko na biso baza na bacentre na bachambre na bango bandeko please na bondeli bino soki ata ozano na bitina koshare video te mais eza na mokolo koregrete ke mama boye mama Lisa tia alobaka ngo soki na yo kaka mosusu na partageaka lobi mama na biso lola yaki na lisolo ya mwana mwasi oyo bazolongola biloko akati nazwaki implice nanga pona koyebisa baniesi nanga botambolaka na butu te donc il faut zwaka toujours implice zwa video partager zwa lisolo kaba lokola yo moni perte ya kopartage kaba lisolo ke lisolo moko nalandaki sœur Elise sœur Elisa mama Lisa da Costa TV ayaki kointerpele biso tosomba pareil wana mama oza nango soko omoni mama bino aza mokolo avandaka ye moko somba kende kotiela etia bapili oyo ewumelaka leki no aza na centre aza na foyer surtout na bandako ya bato ebele po niesi na nga bavandaki na ndako ya bato ebele ndako ya sociali bato ebele baza na mosusu baa na mikanda te nani akotia edem ndeko na yo moko atia obe baoblige mokolo ndako atia eza nango didi ero te na batupa mpe ope ya bamoin cher eza nango soko tali na bandako na biso lelo chambre nyonso piesi nyonso batiela biso appareil wana na baperiode toza bajet de lumière ekoki kosalisa incendie mundela afimaka sigareti na esi akomaki ne na kwiti atikali kotika na ye ntango atiki na ye ndako si ebandi nango kozika yo innocent bato appareil ya bato eza nango ekosone eza te okipaka ngo te ndeko na eza na makambo mosusu tokipaka eza na makambo mosusu fo tolamuka somba pareil wana tia pili fixe yango na mire ata mwasi mobali okofixe po eza na bavisi nango eyaka tia yango na mire tia na bachambre tia na cuisine po ozala na yo safety toleki wana ntango niesi nanga bake na hôpital en tout cas salaki une semaine kope mezalaki pasi na ye na mwana me nzambe asali grâce baza bien na ndako wana mosusu nde bato mibale bazwaki vraiment problème nayebi te soki bakomi bien to ndenge nini me ye sava bato ya ndako na bango nyonso sava bamosusu oyo bakimaki moko kutu wana akimaki na bilamba te akimikimi zambazamba siko soki okekutana lisu na polise kuna amoni oza na bilamba te kasi azwi yo lisu criminel akokanisa uti na ndako ya makango ya motu moko boye akangi yo avant kima yeba nazokimela nini epuis nazokende wapi avant sala likambo yeba nano bandeko na nga lelo sikoyo o nga na kobetela bino esalemaki na quartier na biso so bomoni na tie moto oyo ka ozomona ezopela ekobebisa pe vi ya bana vi na yo esili biso quartier eza ya sika bandeko batongi mpe bandako na bango kitoko quartier eza ya sika biso bato ya liboso quartier mobimba bandeko ezala na moi vers ba 15h tovanda kaka boye moto ndako ezopela mukolo ndako mwana mwasi aza na kati ya cuisine ye mutu azobenga bapompier ke boye apa voisin ndako ezozika ayebi te ke ndako na bango ye amoni milinga yakanisi milinga ane uti pa bavoisin orabima libanda yeka na kati ya ndako biso tobimi po moto emati tina likolo batoli donc euti na cuisine esiki bango moto na bango eutaki soki na cuisine te eutaki na plafond yango nalobi yeba munani ovandaka na ye bisika tokoyeba bato ya mabe baza na makambo ya mabe nakotanga komba biloko wana te ya makambo ya mabe te eza YouTube ndeko mokilo eza na makambo nzoka voisin kuna na plafond tia biloko ya mabe
siko ntango atie biloko mabe na plafond azwa baprojecteur oyo eshofaka babiloko wana mpona biloko wana elukaka soki moye soki palonaki na batole soki kaka kausaka biloko na bango oyo ya mabe ya bambongo ebele bandeko mbala liboso na yo kango nzoka soko omoni ndako ya mutu omoni ete wana everbe bochauffe wana ide na ye kopia bino mpo bayebisaki biso yango ebokodetekte bango ndenge wana batoli na ye ezobimisa milinga mpena neti ya mutoki neti ndenge ezaka ndako eza malili ele ezobimisa milinga bino bandako nyonso mai evandi na batole soki omoni kaka ndako ya mutu abongo surtout baloposo ya bango ya pembe bango bato baza na makambo wana yebaka na likolo atie baprojecteur sikoyo baprojecteur wana elingaka chaleur te soki oyo atindi moto 100 watt ale explose yango esalemaka pa voisin bandeko polisi aye po tozela faya ndako katikati nyonso esili mwasi wana kaka na ndako nzoka ayebi teke biloko mobali natia kuna na likolo yango nde mutu esikisi ndako polisi aye abetela ye porte abimisa ye bana na klasi milinga ndako anko bandako bazotonga lelo bandeko mabaya na mabaya na miniti ndako esili sikoyo bandi okota pa bavoisin pompier baye wana babandi kosopa bamai ndeko na nga esika toya koyeba ovandaka no na quartier koanviaka na yo te kutu bango bachangeaka bavoiture ye kutu soki kalika moke feti pa na bango ye kutu boye bato ya biloko siko yebaka moko ya quartier na yo po oyeba kovanda na quartier fo yeba kodetektaka soko moni kaka mutu moko ozaka ne azane malamu te zalaka bikebakeba biso quartier mbelezika biso moto ebandi okima to bandi okimisa bavoiture po biso eza en face na biso moto mpenza batole bandi okima mabaya sikoyo ya moto ebandi okima bapolisier baye batali balobi moto oyo eza na eloko ebimisi moto bato wana ya koboma moto bapompier babomi moto ntango babomi moto esila te polisi akota basala badetective na bango bakota mpo bayebi polisi ayebi ke moto ekouta na eloko boye na eloko boye bayaka na bapareil polisi alobi moto euti likolo bamata likolo bandeko likolo wana oyo bapesa biso tobombelaka biloko ye atransforma ngo na usine ya babiloko na bango baprojecteur wana sikoyo yango nde mutu epelisa moto balobi jamais biloko na ndako te kaka ndenge omonaka bavoisin oyo bato ya loposo bokovanda nazosala makambo ne ya minene na kati ya ndako kolingaka bana no bikotakota te chance jour wana bana bazala na classe voisin na biso alobi bana na nga bakotaka kuna bongo soki bana bakutamaki kuna ye mwasi ntango bakebimisa ya kotala ndako na bango nyonso likolo si ezikaki akweyilaka wana batie na ambulance bake na ye nzoka mwasi ntango akweyi bongo ayebi makambo basalaka na mobali ale mobali lisusu ntango aye ntango kaka moni akosani lisusu ye lisusu kilibiti bi bakenda na ye bato balobi bayebi eloko basali baeshape na boloko yango moni balingi na bakende opemisa mutu na hopitali bakenda na bango bale na hopitali bayebi baje na bango po polisi azalaki wana efala zwa bango na makambo oyo bango basalaka babimisa bapareil evandaka na ndako bandeko babimisa bapareil moko euta na likolo wana izini penza donc azane na izini quartier na biso ezala polisi na polisi ti lelo ndako wana nano ebonga te fo babandela tala ndako bato asika leta atongi bazwi mpe bapesi yo nzoko ozano na izini no ya makambo ya mabe bandeko tozalaka eveye yango na ye kofongola bino somba pareil na yo yebela voisin oza na ye kozala no na trop confiance te bamosusu mpo koyeba no te problème te mais soko bandi kodetekte zalaka mayele parce que bolali tikaka mpe bafenetre ya mwa kofungwama parce que biso bato tokangaka surtout biso bato mwindu na malili boye
tokoka malili te tokangaka piesi nyonso. Dernièrement na lobelaka soko ke sukola bon remarquer bato ebele bakweyaka na douche ezalaka étouffement mutu oyo abelaka tension mpona bandela mwa place wana soki oke sukola ndeko na nga yebisa bana nazokota na douche soki bakokota na bango te bakokota te bino bato boza na bamama ya mikolo yebisa mama no akangaka porte te me alaka ne bana nakoti toilette nakoti na douche bakokota te. Toza na mama moko te kokufa awa akufalaki na toilette te makweyaki na toilette koko na ye bendi akeni na chambre le temps bazela ambulance nda akufaki mais soki yo bloqué le temps bazolinga babuka problème kolekisaka mai moto te okangi fenêtre ya douche oza mutu attention okokweyila na kati étouffement wana oxygène eza te. Il faut oxygène ekotaka ntango tozosukola entre parenthèses eza lisolo mosusu mais oyo nazoloba ntango olali ntango ozolamba fongolaka mwa fenêtre tikaka fenêtre ya toilette ezala nango ya kofongwama okokanga soki ezokotisa mopepe dimne mwa ndambo wana ekoki koede bino milinga ekoki kokota me mwa fuiti wana oyo ezobimisa milinga bokozwa mwa oxygène mokie mpo bopema. Conseil gratuit. Kokangaka chambre te na fenêtre ya nyonso donc na ya bana partout ba porte. Nazaka na bitidi natika ba porte bana mwa mukie ata bango bakangi natika yango mwa mukie mwa kofongwama. Et puis na banda kwa sika batela biso ba biloko moko ezaka na ba mire ya carré boye. Soko mona otika no fenêtre te fongola pareil wana ekotisaka mupepe. Okaya milinga ekoki ko permettre yo opema. Milinga soki ekuti na sa pongi eza pasi bandeko nga na yoki niesi na nga ndenge azopema nayebisaki kose eloko te nzambe akosunga yo akomosala wana azopema likolo ya milinga euti mpa bavoisin ndeko bainonse ebele bakufa mpona cigarette ya voisin mpona banzete oyo ya décor mpona recho ya voisin meki sho mpenza yo so okolongolaki biloko no. Et puis maman lalaka te bando lalaki soki olali olamukaka ti 5h 5 nzambe akataka yo pongi soki olalaka avant de 1h à 5h ozalaka ta na heure moko bolamukaka ta 30 minutes senga mpe mpa nzambe atia yo mpe okendaka toilette soki osubaka te na butu melaka ne fiske mai ya mokie po permettre yo ntango mai wana ekokita heure moko yoka posa masuba olamukaka. Et puis mutu asubaka na butu azalaka bien santé nezalaka bien parce que ezosukola ye bare ezosukola ye libumu yo soki olali na papa mokutana na bana lobi na tongo non luka ocréé soit tia mwa musique oyo ekolamusaka yo tia alarme na aire no mpe ya prière kaka aire oki esuba mpo profite oprie na yo po okontrole po meka koyoka son omeka koyoka mpe ndaku butu eza makambo ebele surtout période ya bafete papa na mama eza te papa si olalaki na yo mama kutu koloba te bamabibi oyo nzoto mpasi oyo tokenda kosalela baclining misala oyo tosalaka elembisaka biso nimbaka ata mokie na kiti olongolaka pongi wana ya zake soki si olali eza lokola mutu batie tono te toza lisu na bapongi wana ya babebe te ere nini okoprie ere nini okoyoka bana mwana mosu mpe na butu asali fièvre aza na makasi akoya te soki yo sikoyo mama soki oke kuna ngosongolo biso tobenga yango ngosongolo mama biso bando benga yango ngosongolo donc oke mpenza kilibiti okoya koyebaka oza na mokili lobi na tongo te batusi bakimaki nzoka yo otikalaki na sa pongi lelo conseil nanga ka yango wana napesi bino bambota trop video nanga bo aimé bo like video nanga yango yo en tout cas bomoni moto kaka moto ndenge tozoyetola tokeba lelo nalobeli appareil wana napesi ba exemple nabeti lisolo ya voisin na biso bakenda na ye ti lelo ndako ebonga te batika ndako mutu mosusu mutu akokota baperdre ndako
décor na biso ekozikisa ndaku tala voisin nini oza na ye donc tolobeli mwa makambo ebele na temps moke me tolobi makambo eza important. Merci, napesi bino bambote ebele, bozala bien, famille mobimba la justice, napesi bana na ngambote, napesi mutu nyonso, ba bonne année, ba happy Christmas, bo vivre, bo sepela, nzamba sala bino bolamu, merci, partagez vidéo, ceux qui n'ont pas s'abonner, te s'abonner, ceux qui peuvent nous liker, te liker, bo kota, ma solo boy, heureusement ka analyse activity, ya na bino, ti ya bana, ngaye yo tanti na bana na bino. Ouais, ngai yo tanti na bana na bino o solo la bien. Tozana ka pona ko solo la. Tozo solo la. Tanti na bino yeyo akochaka bana akochaka ba mama yaka ya kozano un plus na makambo a vie. Biso to yebite biso pe to ke no saka ba recherche moko idée moko ozui moi inspiration révélation moi nini wana tozo travailler kaka pona biso nyonso tozala bien. Ba bisous à trop. Bye bye groupe la justice vont se connecter on ensemble.